Batata Bandeko, Bakongole Nyonso, Toko tenir le 17 novembre 2018 un meeting populaire na Stade Tata Rafael ya Kinshasa. Nazo invité Bino Nyonso Boya, entrée ya stade et kozala gratuit. Moto moko akotuna bino bofuta mbongo te. Boya to communier na Stade Tata Rafael na ko présenter bino programme ya développer ya mboka na biso. Ndenge nini to créer emploi pour na ba congolais nyonso, to kosala nini pour to rétablir climat ya paix et sécurité sur l'ensemble du territoire national. Nazana programme vision ya développer ya mboka na biso. Programme ango babenga ngango plan Marshall ya Noël Tchani pour ya reconstruction et développement ya RDC. Boya tosangana tosala makambo etali mboka na biso.